Isaac, Mozalisi na nionso. Nkolo, tokopesa Yo nini lisusu na tango oyo soki masanjoli te? O Yahweh, nkembo ezongi na mboka na Yo, Nkolo. Topesi Yo lokumu koleka lokumu David apesa Yo, Nzambe. Merci, tofukamaki na mabota na biso na esika oyo. Mais na tango tolingi toyoka Yo, Nzamb'a bomoi. Tolingi toyoka Yo, Nzambe na nguya. Monoko eza ya nga maloba kowuta epayi na yo. Kumbama libanga na ntalo. Dispose motema na ngai pe motema ya moko na moko na kati ya lini oyo na kombo na Yesu tolobi merci Jesus Christ de Nazareth. Hum balingami awa na koma kosala nanu audio sima nango naye kokotisa ngo po nasala video Yango wana esengaka natia image nazala wana nazo controler. Po metfa tango nasalaka audio pona nakotisa yango na video nabosanaka koloba. Na yango lelo vraiment eyeli nga na motema ke naloba liboso nde nasalaka audio. Sima nango nasali video. Merci. Nkolo ya lola apambola biso. Lola bolanda toli oyo eza toli moko ya kitoko oyo nalingi napesa na kati na esika oyo. Nkolo aza na bomoi apambola bino na ngai. Merci Jesus Christ de Nazareth. Komi momesano lelo mercredi tozalaka mokolo tobondelaka mpo na mabota na biso bien aime. Banda semeni mobimba tozali na mikolo ebele oyo tobondelaka mpo na mokili mobimba. Lelo mercredi tozuaka kaka ngonga ya moke mpo na kobondela mpo na biso moko. Nzambe ayoka biso mpe mawa. Na yango bien aime tozotanga makomi eh, na mokanda ya Levitique 10 na verset 1 ti na 3. Sima na yango, tokozala lisusu na mokanda ya 1 Samuel. Tokota na mokanda ya 1 Samuel 2 na 17. Levitique 10, verset 1 ti na 3. 1 Samuel 2, ah, 1 Samuel 1, pardon, 1 Samuel 2, verset 17. Lelo tozo lobela bana ya Aaron na bana ya Elie. Alleluia. Bien aime towuti kotanga awa bana ya Aaron. Aaron toyebi ke azalaki sacrificateur. Aaron azalaki levitique. Aaron azalaki ndeko ya Moïse. Aaron azalaki moko oyo Nzambe azalaki ko utiliser mpo na Moize. Aron azalaki ndeko ya Moize ya makila bien-aime. Azalaki mwana ya mama ya Moize. Toyebi na histoire bazalaki misatu na Miriam. Na yango awa lelo toye kolobela Moize te, toye kolobela pe Miriam te, mais toye kolobela Aron te, toye kolobela sikoyo bana ya Aron. Bien aime, lisolo tozali na yango chaque mercredi to toli tozali na yango ezali toli ya mabota. Toli ya mabota ezali kotalisa biso mokolo oyo Nzambe asosolisi biso tokota mpo na biso moko ba parents, biso mpe ba parents quelque part tozangaka mpe botosi. Soki mokolo wana Nzambe amemi biso na nzela ya bana, tokolobela bana. Soki mokolo wana Nzambe amemi biso na nzela ya mabala, tokolobela mabala. Eloko nionso oyo Nzambe akotia na motema, yango wana tokolobela. Nionso oyo elobamaka ewutaka na makanisi na biso te. Na tango nazali koya na chapitre, eza chapitre oyo naza inspire na yango mpo nasosolisa libota na Nzambe. Tango nionso nalobaka, mutu oyo azali na matoyi ya koyoka akoki koyoka ndenge Apocalypse 2, 7 azali koloba. Mutu oyo azangi mpe matoyi avandi na ye. Na yango, oyo ezali toli tolingi topesana na ntongo ya lelo na mokanda ya Levitike na mokanda ya Samuele, mwana ya mama Ana. Temi na biso lelo ezali mabe ya bana ya Aron na bana ya Eli. Aleluya! Haleluya. Aaron na bana na ye bien aime bazalaki ba sacerdote. Bazalaki ba, ba, ba levitique. Tant que Aaron azalaki levitique, bana pe bakomaki ba levitique. Esengelaki bien aime tango tozali na kati na mabota na bana na biso, bana pe bayeba Nzambe. Toyebi yango awa na suka na moderation, mama Maguy awuti ko souligner eloko moko, alobi que malgre bana na biso soki bakoli, balingi lisusu kokende eglise te. Bien aime, bana wana tokoloba te que bayebi Nzambe te. Ata mwana azalaka kokende liboso na eglise akomi komela diamba, akomi komela masanga, kokanisa te que Nzambe na makanisi na ye azali te. Semence wana oyo ya bomwana bien aime eza semence oyo e temoignaka que naza chretien. Bisika nionso bana oyo bakendaka soki akutani na ba musulman, soki akutami na bato ya temoin de Jehovah, akutami na ba religion different, mwana wana akotatola que ngai na libota na nga toza ba chretien. Alleluia. Mwana wana akoloba te ke aza na religion te, akoloba ke biso toza ba chretiens bien aime, ndenge pe bana ya levitique. Lelo mokili ezali kobunda ata mosusu president, a president azui ndeko na ye atie na esika, president azui mwana na ye atie na esika. Bien aime, totala nanu na descendant na kati ya bibilia ezalaka bongo. Aaron avant akufa, Nzambe alobi na Moize, Landa Aron, kende kozwa manto na ye ya lokumu, yango nde okolatisa mwana na ye. Mwana na ye, ye nde moto abanda komema sanduku ya mibeko. Bango bato babanda kokengela sanduku ya mibeko. Bango bato babanda kotia yango na esika elalaka ya bosantu. Amene. Amen. Mais na tango wana bana ro awa tozali komona desobeissance lokola bana na biso ya lelo. Desobeissance bana oyo babengami na kombo Nadabe na Abihu. Desobeissance bien aime. Bana na biso ata biso ba mama tozali kosambela bango baza kaka lokola bato moko bazali kotsuka tonga pona bayelaka biso ba problème. Mais ba mama ata ba problème bazo yela biso yango ekosenga biso tozala makasi ekosenga biso tozala ya kotelema hallelujah. Amen. Bana oyo bien aime bible ezali koloba awa ke bana oyo basalaki oyo ezalaki volonte na bango Mais basalaki volonte ya Nzambe te. Bien aime, na tango yo ozo kenda na eglise, tozali komona lelo ba eglise ezali kofungwama, ba eglise ezali kokangama. Bien aime, oza nanu na makasi ya ko encadrer bana na Nzambe te. Tango mosusu Nzambe aponi yo kaka pona obanda kozwa batu libanda, o gagner ba zame oyo ezali kokufa, oya na bango na eglise, yo mikomisi bishop, yo mikomisi prophète, yo mikomisi evangeliste. Bien aime, tobimi na kati ya 5 ministères oyo ezali na kati ya bibilia, tokomi kosala oyo biso tolingi. Alleluia. Bana ya Ro bazwaki mbabula, bazwi mbabola bien aime etumbelo, bazwi lokola mutalaka, bazwi lokola kikalungu, bakendaki na yango na temple na mitindo ya Nzambe te bien aime, mais na mitindo ya bango moko. Bamimonaki bakoka, balobi ke biso tokosala ndenge makanisi na biso ezali kotinda biso. Babongisaki bien aime, bakendaki, alleluia, bakendaki na etumbelo, ole bango batumba nyama, bango moko bato bakomaki nyama ya kotumba. Alleluia. Mwana azangi botosi akufaka avant. Mwana azangi botosi a vivaka te na se ya moyi. Mwana oyo ba parents na ye balobelaka mingi azalaka na bomoi ya mokuse. Mwana oyo asalaka ba parents na ye pasi na mitema avivaka te bien aime. Bolamu ya Nzambe azuaka yango te. Bolamu ya baboti azuaka yango te. Mwana oyo atosaka te, mwana oyo ayokaka toli te, bomoi na ye bien aime ezalaka mokuse. Kaka ba nzela wana ye atambolaka esika pe akenda kozua lisasi. Soki bakati ye na mbeli te, akozika na moto bien aime. Alleluia. Bana oyo bakendaki. Bana oyo bakendaki bien aime. Bana oyo bakendaki ko toucher, bakendaki ko toucher esika oyo bango bakokaki ko toucher te. Bakanisaki ezalaki esika ya kosakana. Bien-aime, moko te abandaki koleka pembeni ya temple ya Nzambe, pembeni ya tabernacle. Bien-aime, esengelaki ba Levitike, baoyo babengamaki ba sacerdotes puissants, eza bango esengelaki babanda komema tabernacle ya Nzambe, tabrenacle oyo ezalaki na alliance, oyo ezalaki na dix commandements, oyo ezalaki na nzete ya Aaron, oyo ezalaki na nzete ya Moïse. Bien-aime, esengaki ezala na securite, na esika ya lokumu. Tozomona tango ezalaki koleka, mutu moko te abandaki koleka pembeni na yango. Ebandaki kozala mosika, lokola Alleluia. bato baza na Kazenga to bato baza na Paris, mais tabernacle, bien-aime, ezali kolekela na Suisse. Gloire. Alleluia. Meme na mayi ebandaki kolekela na mayi ya Jordan. Bien aime, naza kuna te mais nazo zua kaka exemple pona misala ya bana ya Aaron, pona misala ya Aaron. Hallelujah. Yango wana nakoti na compte ya tabernacle pona to comprendre bana ya Aaron bazalaki ya koponama pona basala nini? Bazalaki ya koponama mpo na komema sanduku ya mibeko. Yango Nzambe alobaki, Bakoki kosimba mosoto te, bakoki kosimba kopo ya masanga te, bakoki kosala volonte na bango moko te. Bien-aime, mais awa Moïse na verset 3 a declare que Yahweh alobaka, azoloba na Aaron que Yahweh alobaka que mutu moko te akoki kokota na desobeissance, abebisa mibeko na Nzambe. Esengelaki bana Levitike basala volonte ya Nzambe. Lelo basali ebele bazosala posa na bango moko ole basala mosala ya Nzambe. Alleluia. Amen. Tango nanu ekoki te. Nzambe nanu atelemisi yo te esika ozali. Esika nionso okendaka, eglise nionso okotaka, okoma lokola drapeau international, bien aime, drapeau international. Soki babombi yango na kati ya ndaku, yebaka mboka ekufi. Mais drapeau international elalaka libanda, ezalaka libanda butu pe na moyi. Tongo etani bamatisi yango pona e presenter mboka bien aime. Pokwa soki ekoki elalaka wana te, bakitisi yango. Hallelujah! Balalisi yango, drapeau international elali. Mais bana Levitique bamimonaki bango nde comme toza ba sacerdote, comme papa na nga aza pasteur, eglise eza ya biso. Bien aime, lelo eglise ezalaka susu ya Nzambe te, eglise ekoma ya batu, ekoma ya pasteur na bana na ye. Alleluia. Gloire. Maman pasteur akoki kosala ndenge ye alingi. Maman pasteur akoki koloba ndenge ye alingi. Des fois maman pasteur na eglise ata koteya ayebi koteya te, ata toli malamu azali na yango te, mais ye kaka moto a derangeaka ba maman oyo batelemisi mosala ya Nzambe. Alleluia. Gloire. Makomi ezali koloba ke moto ekitaki bien aime. Alleluia. Na bana bazangaki botosi. Mpo na toyeba bana bazalaki banganga-nzambe, tokokuta yango na Levitike 8, 9, Exode 28, 29. Alleluia. Tosala volonte ya Nzambe, bien-aime. Bible elobi o meme ita bakendaki na etumbelo, babanda kaka kosala misala na bango oyo ezalaki na posa na bango, moto na Nzambe ewutaki likolo. Bien aime, etumbaki bana ya Aaron. Nzambe amonaki te ke Aaron aza nganga ya Nzambe. Nzambe amonaka te ke Aaron azali mosali na ye, me esengelaki adiscipline Israele eyeba ke kanda na Nzambe ezali. Moto Alleluia. ewutaki likolo, ekitelaki bango mpe Alleluia. bakufaki sur place. Gloire à Dieu. Alleluia. Amen. Amen. Oyo aza na makasi ya kotanga akoki kotanga mokanda Levitike 10 tina 8 8 tina atangi 8 tina 11. Toye siko na bana Levitiki baoyo batikalaki, baoyo Moïse ntango akompagnaki Aaron akendaki mpo na azwa nzambala ya Aaron. Aaron ntango akokufa, ntango Aaron azokufa, ye azwi nzambala wana, aye kolatisa yango bana na ye. Azwi nzambala, ayaki kolatisa yango mwana moko ya Aaron mpo na mwana ya Aaron ayeba komatisa, ayeba komema sanduku ya mibeko. Mibeko ezalaki wana ezalaki nini? Ke bana ya Aaron oyo batikalaki bakoki komela masanga te. Alleluya. Bien-aimé, Moïse abengi bandeko misato avant nakoma mpo na bana ya Aaron baoyo bayaki kotombola bibembe. Bapusi yango mosika po ete tanke bibembe ekomaki salite, bibembe ezali mbindo, ebembe ezali koloba na lolenge ebele. Bien-aimé, ebembe ezoloba na désobéissance, ebembe ezali koloba na kozanga, na kozanga, na kozanga Yesu, ebembe ezali koloba libanda ya Yesu, kufa na kufa. Bien-aimé, alobi ke bolongola bato na masumu oyo, bibembe oyo ezangi botosi, bolongola yango, bopusa yango kuna. Nde Nzambe ayaki kopesa mibeko na te ya mateyi oyo mokolo mosusu ya komela masanga. Awa na kati na lisanga eza na mama moko abima mpo na nini nateyaka liteyi oyo. Bango na eglize na bango bamelaka na bango masanga, bamoni ke nga nateyili mateyi oyo. Bamama, eglize na eglize eza na mibeko nango, me mokanda na Nzambe tozali kotanga ezali moko. Bible ezali mbeli ya mibale, eza na mbeli ya mibale. Bien-aimé, mbeli mosusu ekoki kozokisa yo, okufi, mbeli mosusu ekoki kopesa yo bomoi. Yango Bible ezali na mabe na malamu. Yo mwana na Nzambe, yeba sikoyo na kolanda wapi. Alleluya. Gloire. Amen. Amen. Masanga eza eloko ya mabe, esengeli tosala keba. Lelo eglize ya Nzambe ekufi mpo na masanga. Masanga ezomema biso na kindumba, masanga ezotambusa biso na lolenge biso moko tolingi, masanga ezali kosalisa biso n'importe quoi. Masanga, bien aimé, ata omeli masanga te, olangwa, kindumba ekota deja na kati na eglize ya lolenge nyonso. Moto akanisi azoteya liloba na Nzambe, nzoka azali kofinga bato. Bien aimé, bana na Nzambe, esengeli totangaka makomi. Basali ebele baye lelo, azali kopesa chapitre, alobi totanga Liki 10 19, me makambo eza na Liki 10 19 yango akoloba te. Ake kozwa makambo ya mbotama ya Yesu, aye kokotisa yango esika wana. Fo tosala keba, totangaka Bible na ntango Alleluia. tozali kopesa bachapitre, ozali kotanga mpo comprendre makambo oyo bateyi biso eza vraiment yango. Alleluya. Amen. Amen. Masanga ezali na lolenge ebele. Gloire à Dieu. Masanga ezali komemela biso mabe. Masanga ebotisa basi. Mwasi alangwe, ayebi te ke babize na ye. Ntango akolamuka, amoni mosoto na nzoto na ye. Après un mois, mwasi azwi zemi. Mpo na nini? Masanga. Namona polisi ya moko na Congo mokolo ya bamama le 8 mars, polisi alangwe masanga na balabala. Imagine, bien aimé, polisi alangwe masanga na balabala, ntango nini ya kobundila mboka? Alleluya. Amen. Naye koyebisa momeli masanga moko oyo abosanaka bana soki alangwe, bakoya kosente bana na yo nionso na kati ya ndako na tango yo olali KO. Yo olali KO kuna na kwiti ya masanga mais massacre ekoti na kati ya ndako na yo, ozo yeba te ke bana bazo sala bango mabe. Bana ebele, ba mama ebele, ba tata ebele babomisa bana na se ya kwiti ya masanga. Na ta ya UNITA bien aime biso na Angola ebele bakuta bango na kwiti ya masanga babeta bango masasi na kwiti ya masanga tant que kwiti na masanga ememi deja komi bibembe ekomisi bino deja bibembe masasi ekoya ebeti bino bokomi bibembe double alleluia. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Bien aime Romain 6 13 tobanga nzambe tobanga nzambe totika mabe toyambola vraiment tokoti na lisolo ya bana ya Eli bana ya Eli mutu oyo alingi kotanga yango akoki kotanga yango banda na 1 Samuel 2 12 ti na 36 akende comprendre bien lisolo ya bana ya Eli mais sikoyo nga napesaki kaka 1 Samuel 2 18 Mabe ya bana Eli. Bana oyo bazangaki botosi. Bana oyo bazalaki bana ya sacerdote, bana ya sacrificateur. Bien-aime, totanga Eli asala makambo ebele na kati ya Bibilia, mais bana na ye bazalaki na botosi te. Bien-aime, bana oyo bazalaki ba nganga nzambe, bana oyo bazalaki ba miyibi ya offrande. Bien aime, tokeba na kosimba offrande pe koyiba yango. Basimbisi yo mbongo ya eglise, keba. Tango ozo tanga mabonza ah ngai nayebaki te ke moninga akosala songolo mpakala. Bien aime, biso towuti kosala mosala ya fundation, tozuaki mwa ndambo oyo tokoki, Nzambo abakisili biso. Tozalaki na bomoko, tozali kotala, tozo controler nzela moko biso mibale, mpo ete mbongo eboma makambo ebele. Ata bozalaki na boyokani ndenge nini, mbongo ekoki kokabola mwasi na mobali, mbongo ekoki kokabola mwana na yaya, mbongo ekoki kokabola mama leki na mwana ya yaya na ye. Alleluia. Amen. Amen. Tokeba, tokeba na kimoyibi. Tokeba na kimoyibi mbongo etali ya eglise yo basimbisi yo kesi ya eglise odefaka kaka wana soki oza na nzala oke kobenda un franc oyebi ke yo moko kaka moto oza na controle ya mbongo wana moto ako controle yo aza te bana ya Elie bazuaki problème bana ya Elie babandaki kosala salite mingi na Israël babandaki ko couche na ba jeune fille bazalaki kosala musoto bien aime na tango balobi musoto na koboma pe eza kaka wana na tango bana bazangi botosi catastrophique ezalaka mingi mais bana ya Elie Elie akomaki dejà mobange bien aime tozala na botosi lokola Moïse Moïse tango Nzambe azali koloba na yo ke longola sandali longola sandali bien aime alleluia eza na Acte 7:33 longola sandali po ete esika yo olati ezali esika ya saint esika oyo ezali peto mais biso tango mosusu tokoma olongoli sandali otiki na eglise moko na bandaki komona na Angola mais kindoki ekoti na kati eglise bien aime olongoli sandali na makolo Mais kindoki okoti na yango na kati eglise peut etre pe pasteur azali koteya aza ndoki na kati eglise azali kosepela na baninga na ye ba ndoki ba oyo baye na kati eglise pona koya ko envoute eglise ya Nzambe alleluia. Amen. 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 Tolongola sandali na makolo na biso ya kokufa. Tolongola sandali bien aime. Elie azalaki sacrificateur mais azalaka na eloko ya koloba te pona bana na ye. Nzambe soki atelemi aboma libota na yo mama ata osambela ko jeuna ko priaka okozala makasi ya koloba eloko te po ete Nzambe tango asalaka asalaka action. Omoni kaka likama ekoti na ndako na yo ah babomi eza kaka tata leki Pierre eza kaka papa leki ndenge asengaki nga mbongo eza kaka papa leki ndenge azangi esika ya kolala asengaki nga akende ovanda na lupango eza kaka ye nzoka nde desobeissance bien aime mm. Topesa ndoki gloire te, topambola ndoki te, totombola ndoki te bien aime, tokitisa ndoki azala na se, mais biso na bana na biso totosa mibeko. Tika ke Nzambe aza na bomoi apambola biso. Napesi maloba epai ya ma Mireille atonda malongi, apambola Nzambe mpo na liloba kitoko tosili koyoka na tongo na lelo. Sima na yango ma Mireille akozongisa maloba epai ya mama Anna. Haleluya. Amen, amen, amen. Merci, merci mama mpona Biblia ya kitoko tolie na ntongo ya lelo. Merci vraiment. Nzambe abaki Nzambe na yo apambola yo lisusu azongisa so ya mingi esika euti. Merci. Papa na lola yo nde ozalaka malamu Nzambe ya bomoi. Masiya tala bolamu na yo osaleli biso na ntongo na lelo. Toyoki susu maloba na yo olobeli biso po tosalaka te tokoma kosala oyo ya mabe totika tolanda ya malamu oyo na pema yo nde opesi biso susu makasi na ntongo na lelo tosangani elongo na bamama kofukama tosangani elongo na bapapa kofukama toye koloba merci parce que mokonzi eza yo merci mpo na bolamu na yo merci mpo na bolingo na yo merci mpo na kimia na mabota na biso merci mpo na makambo toyoki tosalela yango papa merci yesu masiya zwa controle ya bamama nyonso zwa controle ya papa nyonso sécurité biso na sa gloire mpe grâce na yo protege biso bomba bana na biso bomba mabota na biso bomba mibali na biso bomba basi na biso pesa kimia na bafamille na biso seigneur jésus batela biso tosala mabe te tozala toujours elongo na yo mokonzi na pema yawe zwa controle ya semaine mobimba yawe sécurise semaine etikali na maboko na yo zwa controle ya mwa yawe batela mwa mobimba yawe tozala na se ya ngolu na yo mokonzi papa soki yo te toza na moto mosusu tokobelela te yawe tozotalela yo parce que yo nde oza makasi na biso tala bamama ntango nyonso badispose ntan na bango koya epai na yo nzambe mona bango asiste bango salela bango bolamu mokonzi papa soki yo kosala te toza na moto mosusu te toyebi référence na biso eza yo yango toyaka chaque ntongo epai na yo kolo batela mabota na biso batela bana na biso nzambe epesa bolingo na bafamille longola partage bomba biso yawe tozala na boyokani biso na biso papa sécurise biso na sa gloire na yo mokonzi yawe bamama bake bake ba rendez-vous papa assiste bango yesu masiya yo nde avocat oyo okotaka sa audience ya assiste bango baza na problème kosamba ya kosamba na bango elongo yesu masiya baza na problème santé kolo guérison epesaka mafa na yo yo nde médecin oyo traitaka sans cicatrice yawe telema pesa kimia oyo baza na kimia te bazwa kimia oyo baza na baproblème bazwa basolution yango toyepa na yo mokonzi bomba biso bomba babango batela moto nyonso oyo azali na oyo aza pe te yawe asiste ye yesu masiya tokozanga te kotombola bonzambe na yo ntongo lelo eza ntongo moko miracle biloko tokolia bamai tokomela oyo nyonso tokosala tozala na yo elongo yawe asiste biso protege biso na kombo na seigneur jésus christ mokonzi na lola yawe zwa reste ya temps zwa reste ya journée zwa reste ya mois zwa reste ya semaine papa ezala na maboko na yo biso moko toza na makasi te tolingi yo nde otambolaka na biso tolingi yo nde asistaka biso tolo tozalaka elongo na yo papa mpo toza na esika mosusu tokotalela te totalelaka yo ntango nyonso nzambe bomba bamama kofukama bomba bapapa kofukama yawe bataleli yo batie eliki epai na yo batie confiance epai na yo nzambe sokola biso na sala ngolu mpe protection na yo tokozanga te koloba bonzambe na yo mokonzi merci mpona ntango etikali batela biso yesu masiya na kombo na jehova rafa oza nzambe otikala nzambe mpona libela na libela amen. Natika Amen. mama Anne.